très heureuse de vous retrouver encore ce matin. Nos abonnés, le peuple d'abord, je vous salue partout vous êtes. Merci pour votre fidélité. Vous êtes là à commenter nos vidéos, à partager cela, à nous faire des remarques. Ça nous fait plaisir vraiment de vous entendre de votre part. Nous allons inviter dans un spécial Nayambebino, Pasteur John Ainde Tomeka Kolobla. Quelques actualités qui s'est passées dans la RDCB. Quelques actualités qui s'est passées dans le monde entier. Donc, je vais partager parce que les États-Unis, je vais vous dire que les émissions sont là. Il y a un aussi peu là, Yambaye. Tant que ça entraîne, to Yambaye. Bonjour, Pasteur. Bonjour, monsieur. Boni. Très bien. Pasteur. En fait, Pasteur, tout le monde aux États-Unis a bomi 3 Congolais. Mon policier a bomi, mon moi, c'est le collab Bolingo. Au Kolobani, papa. Ba Congolo ba kufi o ba bomi bango ba américain ne ba bomi ba congolais na biso awa ya yango moni en tout cas na ko yeba likambo ndengo tunelinga je te dis devant Dieu na yoka ke américain moko ba bomaki na ce jeune garçon maman na banda ko lobaloba on a yebi wana so lobi 3 na boite mais yoka ngate pardon yoka ba bomi congolais ba sali mabe po bazaba na mboka mais landanga bozalaka ne sengo ya kopesaka torte na moto sali mabe oui oyo aza na faute soki akufi akomaka na raison oyebi merci nazo expliquer ah est-ce que oyebi ke nga na kobomisa nga famille na nge eyeba yokeli nga mawa meki teti na nga nde esali ke baboma nga est-ce que oyebi yango yana likambo mosusu bakosalo 1 pourquoi naloba otuninga bien naza na souci ya bato oyo bakufeli ndeko oya kufi asa mwana mboka lokwa RDC mais lokanga so na babwe na so parce que on a ni paria action na yebi pete mena to pesa ka ba cause mama nanga na banda numéro 1 bato kuma wana ko mona biti to mbote ko ba kufeli na pesa bango passe yoka be exemple ngana yebi ke okoma tabis bwana kati ya bis yo za pression kende ndako okomi ko intoxiquer chauffeur so ko to sanzela malam ote ngana ko mata subisi ote Maman Kiki omoni o bisito chango kana epse ko to mato yote chauffeur tanga soyoka azo tambola selo ba kamene ngeze belezo to sebe normal nzela bomoni faux chauffeur tala balinga bazo doubler yo so bi bon ko ba client na kima ba kima ngate na ba sa folie na kota na désordre maninga po ba betelanga maboko na komsi bangondo ki po ba kuma ko mataka awa na pressé ya chauffeur a Kiki code de route ndenge sengi baninga baza abani ko violer ba droit pas se pesa ba client ba ke tout en ba sala accident ndanga bien tango bakokufa tango tokoya to bani chauffeur aza faux chauffeur bokusa tia bomisi ba client or chauffeur influence ba client batindaki yake ne mbango po bakoma pressé nde bomisi bango ya mibale makamususu policier soka bengi yo aza na mundu kitote aza agent de or agent l'état tango yo yebi ke oza na problème te za na conscience calme inutile ogango c'est na solo bano vérité maîtrise oyo ezangi bato yango na bakamaka mingi botalaka wana miso eza spirituel soko médicament ezalaki simple miliwa enfuteme ekoti na kati oyebi ke ngai nakosa mobomi yo na ndenge ya molili me nakosi lokola nazo lelo na miso ya bato bamonake ngai nde nalingi yo makasi me nzoka ngai nde nasali okufa soko so comprendre ngai nayebi so bapiste clé et puis landa baliwa mingi bakufaka na États-Unis soko otali madoki balobaka ke basoda américain bazalaka un peu ba brital oui ba pena brital la solo mais ba kamu tout so balobi salaka à l'aise maman na ko sa ote ya ne loko le ki sala à l'aise ezate pourquoi neti musu so lobiana tam so ba bisaka telema so ka telema ki na par exemple on a loba na condamné yete na so ba be faire ko mesana ne loko e ko comme le peu danger pour biso to kantaka po ba sala nga mabe fona salika muka munene wana simate o danger loko eza tikana sa boso bakanga bakoboma mais na likamuso ya mukioko kufa nango na mona muta kufa na kisasa na conteneur faux soda so na bi faux soda ki na formation te balateka te ina simanda ko na pierre ba pesa matricule so pe mundu kazoke akengela soda nga mona guerre ta tirata mundu ki te na entraînement mais premier muta boma kaka na guerre ta salaka pourquoi te ti ya gangi wana ba utine bitumana ba so ba kunu na wapi aleki bosa la police c'est ka longwa kende facile ya ke itang bazongi o mankenga alingela policier fufula na ki fufula no zo menga policier no kolenga lenga na buso sika zane ta attirer na ko tirer pe yeux ke bete na gorge Betu na te bakangi policier akenda mabele soko tali erreur yebomisa mwana wana bawele lokoti kaka leka
maloba meka sponsor te leka et personne connaît tu as manqué donc na babi yo ma oya sala beta bato akata machette et na niveau policier te pas à kinto to mike de fois là c'est policier qui ngana adu na sala makambe belé loko lobi nanga et toucher nga balo bakananga te et côté mabini pone pso ke berer wana omani makabo kondana ka acte oui po basali mabe mais avant acte comme bo benda ka batu na bino nyoso matoi ko négligea ka karo amukete comme melo danger na vie potiki mukili moyibité so so comprendre nga babilo za na RDC na RDC wana nga na boy yo kanga très bien maman papa wana za mutema ngamu na oloba utuninga na pesa réponse clé pourquoi boyaka na souci na bino likamboza nango convaincu ozongo convaincre batu nyonso non opinion sa bongo te na mona joueur alati vares équipe na bango poli abetel kutu équipe po batie bango bi maboko na kumisaki ya biso me na moni ya biso faible baningele ki makasi le roi va gagner fora beta nga maboko ezate ka lingi équipe wana amoni ke force na bango leki ya bango foye baka di bala ndenge za wana papa na za motema mabe na bandela ngo en majuscule yokanga très bien mwana na ya mwasi kota lingi aboti mwana mifala tika na shwa na ye soka za bandi mwana sebeke mwana za bandi tika kende mikumba ne loko apekisa ki aboya ke lingi mobai na ye eza bolingo na bango mama wana bandi liboso te omoni ba bandi nyoso bana ba kasha minene même na États-Unis partout oso amoni ka mutu fa boma atana mwasi moko akela ke souci oyabi ke momi na nga oyo aza yanga momi mususa ko sana mobali moko ya voix normal ko ba biso yo boboto eleka mbongo pesi yebo awomona nga fo mobali mais olinga mobali moko kutu ye kutu mobala beta ka ko beta avazo azemi tala matuto ndire boxer kutu mobali moko pia ka rien yo kuta kenda ka sushe bango ayibe ko pesa mobali libala bongo de mwasi alingi so ko zande kwa mwasi omoni mwasi na matutu mazobo ya libala to ko sala nini jamais ndenge na ye na lo bano clair papa na mwasi ya linga pa bota bana na koma bandi abota mwana kelinga bandi mwasi na so ba pekisa kaya ngaka yoka ndefo yeba conduite malamu ebimisa makamyo so malamu te na miso batoko za conduite malamu na simo saka makamyo so batwa yoki eleki bon mutu mso mema makamyo kwa bandi mais soko tali makamyo saka malamu na sima mabe oko kama kwa mosantu bate ya bino na bité so ko comprendre na oya biso original ngana yaka na ba parti prité to tali comme ndenge za na mona mwana mobali kuluna mais soko tali nga za na engagement ko bomba mwasi na ba bokilo so ba ye alengaka makanga lupangu te bokilo mpe soko tala ko bete kwa kwei mais so monika mabokilo ye o mona pena mobali akuluna oya pomba bilenga lenga mama na pesa nini ko defela zo masanga sala boy metanga koma na butu cop ne loko eza wana maweza te pour comprendre mutu mtana tana ai mama na pesa conseil ko mona kama be na angle nyoso te na sina luba mabe mingi bozo pesa na bato eza makamba kuta nango mutu to aya mukili bien makamba kuta nango ndetenga misaye na yebiso ko za na famille na okola kuna me makambo so komi nango ya suka ka moko oleleli bango ba pimeli yo oke pembe no zu yango obosani bolamu nyonso famille selo nona nef dikola moko eza na opportunité musu soko za nyango ke libela neti mwana wana ayebi ke na kola bien papa mais mobalo nga na lingi selonga papa fala libérer pesa ko ba prise en charge azo linga mobalo wana etalio soko kufia bomio to sa wana te et puis ningo ke libala na lakelo mabete sala tu kasi o éduquer mobile na zonga malamu et puis ningo nango facile o meteke na ko mata na nde pesa msu mobile kanda bo mwana bango mwasi na yebi te so na lobini biloko na to esalaka mama nanga oyebi mokilo yo ko betaka tolo te na pesa conseil conduite malamu na mokili ezalaka te conduite malamu ezalaka na mutu atosi nzambe na vérité et l'équipe école université nyonso ya monde okozala piaker bolole mais soko bangaka nzambe na vérité oko respecter mutu mokili ezaka pays na ote omona ke o asa mutu oko remarquer même na musolo zo sasongo sa kana ite o ba ba tu bikalami na nzambe na kokosa bango te ngana touchaka dia salaire bien comment salaire na bango lokoba so dépendre na ngana kosa ko sa bango mais bimaki bongo te mais na Congo esa bongo te okomona batu bakana bana basala ka babala kutu ba mariage ba pese musa na compagnie au salaire bien mais ba journalier o ba ka kotelema na porte po bakota ba benga kutu vieux so ngai yo na yaki kala yo mona simbi papa so benga bango na sengo nzonga nde na kati basi ba de bango ba 500 batu bakokota babima na ba 3000 francs olongoli so ba 500 mais yo na salaire ba $400
est-ce que nga payer ken muto aso ko tel pe na dimanche ngenda ka pesi dim passer pache maboko musano kende libo so c'est fait moni la ba journaliste ibaka bango po besanga mabonza ma communiquer e kende mokila yo moninga na confiance ya batu pe mate na confiance ya vérité likam ndenge ça nga témoignage ya mutu mokolo bele mabe na kondima mais témoignage on nzamba tia na mutu onde le kinyos c'est pour na témoignage ndebele ba boka malibanda te combien de bana ba boka malibanda basi mso botama na mibale bobie abebi bobwakai mais libala kende ko so même mwana bolengela ki bien abala te na lobi ba prophète na bino bokende kote boluka ba prophète ngana tia ka prophète te ngana tia ka vérité ya vie linga nzambe to sa oyo zakende malembe ngai pa na ngaza la kamia kizaka et comme na retard mes frères à malam ki osa la kamia kitoko uti magasin mosanga frein na boye loko wana okufa nga frein la tini maîtrise so za na maîtrise na vie quelque soit dire okoma omona kateke batu bakena na kamia bakoma ka femme oya kama kolata umeli akoma kaka nete so comprendre kuti kotambola makolo madoto bako nyoko ami oro sali physique ko poussa vie mulai na peso ba schéma na peso omoni vérité to na ngotala na ote ya bino original na lobaka clair omoni vie ko sakana na likambo etali choix te choix ba kotela rangote comment mutu lokola David na Bible kutu on nzamba cheke oyanga mwasi o baponele ya bala oya bomaka kutu batu paso mwasi na pa roi mais mwasi na bota na ita bala ite akenda ko linga mwasi ya mutu mususu ona nanga bien oya iri abomise kutu mobali wana patika na mwasi wana oya bota kama libosa kufa ko bota Salomo po mona ke choix na loba no polele na mona mwasi asa na libala balati alliance mais alula ka mobali mususu abala te soka zoleka kutu mobala ngo pia ke ye mwana se mutu me faki na bana nga oyo mo wele ko bala o wana ndengeni na te so comprendre na zo pesa ba piste na mukili ndenge to sao mutu mabe azalaka te chaque mutu ana malamu na ina mabe na ye ko talaka ka ngambo mabe ya mutu to mona malamu na vite talaka mutu na ngamba malamu asala mabe 8 mais de wana malamu tala ngona ndenga bio mona kaza pe na fale zo bazate ngana kanche ke soko tangi te soko za mutu moko neti yendi ko sala neti orate or ko bomba mutu anu na za mbongo na banki te nzambe na komisa so ba paka so ko bonga ya mutu musoko mona ngona ti yam ngana ko bi ma piaker na misu na bino na leka na balbo mona ke no mutu ane loka malonga te sapata makasi na nga lipapa moko remarquer na lipapa na nga na leka ka mais pas na nga soko ye okuta bana na mwasi kimia onde na chaba million na banki par rapport à mtamba na jipi boso mona danger na misu na tabata so banki sa mena vérité makambe tungisa ke makenda ba poto sa mal à l'aise mais biso ba piaker so za piaker eza mfutema ni kolana mwasi ne tokela simona ko bota na kotenga na bano polele yo ngati ko lia soso na ba semaine tende ko santa ko kita batia bino mabe tous les mutazana bidja mbongo ko kana fina ngana ko sanga mbonga malonga ta $50 so na bomba kana posa jina muke eza budget na koloba mingi ndem ta chemba million na banki o ma pena 4 masini kamu sala ya tosi pa bike $50 na za kilo pananga ya malewa ya classe abana mapatongo pona peso shema donc commander pena makasi na pesi mbonga muke na lamba ronyo kazo lamba na ya bisayo peto liango na petit tala na peso ba shema libala tu eza libala makasi eza la te vrai libala soko bolinga na vérité et tala alliance cité alliance c'est ça ya libala ya to fanda kutu vrai libala ngam na yebisa yo ya vrai libala pour comment ba honora ote moke libala na seko bolinga ni sa motif na peso ba schéma na appuyer ngote na lobinde ke libala nyonso mona keza libala tala na Bible nzamba pona ki bana ka balata ba alliance cité apona bana mingi okutu bazaki ba makangu comment nzamba yabi ke libalo eza malonga te ba bengani ya to fanda famille ba boy mbongo ngo mais nzamba poni mwana bango basalela ye atiki mwana basela mariage ba ba tabia te ya binoko so yoki mati ko comprendre ba mema bino likolo na ko saote yo kanga très bien Adam na Eva basaki alliance wapi bana ba botama mutu mukili tonda te alors Noé tanga saka na bana wana achaka alliance wa uzaki te me batemanya na Bible na tuni yo foyeba na peso ba pista mike kolenga na vite soko so ye mutu sepela so kutena mutu lingi ba wolola ya zala nani so bolingone tuti kuna tikala ngana ko ya munene na basoso bolamba ka te po ba pesi biso solo so quartier tondi bina e ba lamba ka misunien ya ngote mutesa ka kimia to kolamba matembe ba so ba moni ba simi mutu kwa biera te na match
maintenant on dit que c'est une santé tout comme maton pour que fin de ça au moment na bana ba melati te kaka ba tia bulu kutuna ba sinda mais ko sakana bango ndire batu ba nido oto tuno bana ninyo mama pote etika yaki mwana mesana fufu elale botaka mai na selo kwa ndako edindi mais tala bana na makero o mwana nini sakana yo bon mwana msupe na miliki legi hôpital yo zana koma kolele komi en français fiston coucou biso ka ba mboyo ba nzuzi balandu tala bana wana basaka na makolo ngulu kota basende mo azoka bar potoyo kwange kangasa makolo ndire libaya tala nazo pesa ba mboka foye batala oza challenge bar potoyo biyaya na pesa tala kolenga mutute conseil na pesa yo lenga mutapesi yo pema respecter batunyo so mwana mtu na alliance merci mobala sai makasha honorer mais vrai bolingo ça na alliance ité ça na mitema to mona mibala ba alliance na ba se ba alliance me ba déconner be ebele yango na biso na mona mutu kutala alliance ité so mona bande ba tellement na kwena mobile no biteo ba ventira so ko sa mwasio mais njo kana mobile fidèle pas mwasi wana tia ko kende tu ba kufika na ye mais bino bana ba alliance so katango kufie abotali mana pembeni abalanga na 14 bana pembeni ba uti wapi na sako bimana alliance njo misu balingaka saka na mboko conseil na pia yo o eza mukilité vrai mukili yo moko ndeko o mona to sa ba périmètre pesa o moko verrouillé tambolaka na ville kola wana likamba mutu mosana problème te avonya tatalaka ko kenda bikenda kenda te o elingi yo papa kota te soka ko to landese o moni so papa tini ko libala mutambongo bango ba ko sepela po zu kimia ya kolia mais kimia bolingo soke ezate bango mona ko neti baluka yo azana libala malonga mais kesu ko dekone ndenge nini na yapo na bino botindanga na linga mobala ote bolande po na mbongo mais ngamo ko penza bolingo nanga efandi pa kuku o nani o John wazaka na mitende moi si baloki yo baloki ngate bolingo soke memio mama ko tala mbetu ne ponjite bolingo ko longolo na gombe memio tina mbetenge bolingo ko longolo na reche memio tina mota bi pupula comment pesa moto na sachet na bano ba vérité combien de bazairo bazala bakenda poto libela abosa na famille kwa mundeli pesa na parité même na kwa moko lo kwa dumi ya poto atika pe libela awanga na Afrique pone biso bolingo pasta lelo tozomona bazo publier ba fitro bitakana eke ba fie za modèle na bango ezaka ya Congo te wana rapport na mbala filmer bino mo bolinga ngo souvenir wana na lobi mais so ba mitaka eza sengo na bango esengo tindaka bongo mais republier te ya bango mo mama e bandi na bango te ngana bandi ko tala porno depuis ba 16 ans ti na ko le maka ta na ko li vérité na bona bomeni yo za do zo ko soko yebi ngo te lo baka likambo batu basalaka kwa na masolo te ko yebi a ozo le kana te fo zo ko soko la be ngana so bano ba vérité wana tande na fara feki nga problème na nga tanga ta na tsaka to la to bimana masi na nga to tika la mitakala nga ta na prière ti na ça jamais to la boy pour moi na ko yande na sa prière photo luka mwana lo zaka clair na makambo loba wana ezana re na fara feki nga mitakala basi mingi nde baza faible pour na mbongo mibali bazaka na kopa bongo ya mbongo te mobile so moni na 100 francs ka nyoko mitu batinda ya pipa moi si so ay na mbongo facilité po yo kitoko noko so leke ki parate jipi makolo nani so ko sapi mutema faible boke ba peso ma $10 silani mobile ndazaka na ba mobile na mobile penanda za kolo mokili mobile po azweza pasi so moni mobile abongi nzamba lingi noko sote yo moni bela mibali ba otambola pierre loko ba biso nyoso ya teke to ba goigoy to force à mes limites à vie suki awa na passe ya pays et kitisa ba mbongo et pas mindelo ba kosa ka biso or ce qui pays et pesa ki mindele rigueur nde ba futa biso bien to so bima pe bato to zanga ko sesa ba anniversaire to kama kaya bango bato ba bonga anniversaire poser na Facebook to comme et gâteau yo et gâteau na sombi $300 oh ngako nota la gâteau na sana poser na sota $200 il baisse $50 na déplacer na kana taki sasa braza na teka ba bon pona mata pona so Congo parce que batiki biso na orge bakosi ke toza mfute Congo eza mfute te po nzalo tozaka nango ti tokomaka lelo seke toya babagarere eloko bomi biso bakontinue bamwita mabe yabe ofungola jete yo moko yo po oyebi ti yo katinga na so balokuta banyongi bato tro bango moko bacamion 10 basombaka soko tuni bango pe eza mabe me bino bozobonga nde nini nzela nini mama nzela nini bakobongisa susu ebela bambouteillage eza na kisa so yebi banzela kobongisa eza lokola
15 moni 14 meri nzela poids lourd oyo uta boulevard kota poids lourd pourquoi bakosala yango te 15 me bimi 16 me bimi 17 po embouteillage kita omoni kele bamboka mosusu banzela kokatakata eza ata combien RDC banda tokola ti lelo plan o belge atika yango eza kaka kokata njili mpo kende changu prince ka moko na kingaba bakosa prince te wana mama biloko mosusu tolobaka bobimisa mobutu mabe mobutu atonga biloko moko moke mepesa kilo ti lelo mpo maréchal bokozwa yango te lelo mpo maréchal okosala yango wana palais du peuple nana kosala yango natuni yo palais du peuple nana kosala yango sadi lokola martin akobeta yango ayiba na ye me asala makambo etika lelo kongo na kilo nabi teke bino te boye yawa boye aboni boyeko maso de mouton ni ebela babriki botonisa pamba na mpasi kotonga bato soki nini mpasi mama makambo oloba mama na nga avo tuna fo yebaka nalobi na yo ntongo esali 60 na abebisa bango moko bato basala na presse bango bakosela nani natui bango bakosela nani population aboni bino boyeko boyeba makambo osala mama kokumisaka na esengo te mpo luka titre ngai azoba makambo pasi eza na congo ngai nakolobela ngai te mpo loka nalobi bayoki nga mawa leka alobi so mfelote na boye eloko wana te ngai naoloba no kaka ngai nalingi te nabongisaka maloba naomona mabeme naye na tv eza malamu bravo nakoza juge mpa nzambe loba ndenge eza oyo mabe mabe malamu malamu biso tu toya bacongolais na aza libanda congola tozo bacarte électeur ya pamba boni boyeko so moni moto abongisa mboka te aza de père et de mère te naoyebisa yo yo nde oyebi yo nga mpe nayebi nga wana ayebi ke aye mpe de père et mère te kongo ezokufa te mama naobanamaka mike social wana kutu nakopia bango te mpo baliaka mbongo bazwamele epa na nga mama mpo baosala mbongo na mo baoso batika bango comportement baya nini bazosente mpo bana epa na bango bazolia te mama naoloba no polele ya moni vitolo kotunaka likambo tala ke naloba makambo eza sérieux oyo nayebi biso mpenza kilo ya congo naoloba na ni flatterie ni quoi que ce soit mama na nga congo eza mboka moko soki okoli okomi ata 5 ans na congo ozovivre oleki moto awati prison ya luzumu mboko esisi bato mayele so moni moto azovivre akomi ntongo eza grâce congo tokomi na baage ba 35 ba 40 tolukaka teke nabeta kopo epi na bongo ti nazotambola nazoleka bato amoningaki moto aleki nzonga nde nga moko nameminga nazoloba nakoki lelo ti nazotambola nakotondela wapi eloko liboso no nakotonda wapi mboko oyo fo oyeba ko mboka mobimba bato non koma pri ya molangi ya masanga eleka mutuna eleka journée moko ya journalier na mosala journalier aki asali mosala ntongo ti 16 heures asobima na mbongo me molangi ya masanga monene eleki yango na valeur mais toza na ebale banda mwanda tune est ce que masanga na congo esaloko milango ata oyebi ke molangi ya masanga moko bakotekela mpe na congo 5 bouteille ya masanga na $1 oyo valeur ya 72 litres na $1 pourquoi bapays mosusu ezanga ebale mais batekaka masanga moins cher mais bino ebala monene mpo masanga ezaka kisi mo basalaka basanti na mai mpo mona congo nabana makambo congo eza na boboto te kovanda na congo so omoni moto azoprie na congo atamboye na kobanga nzambe aza koya bato akala nabano polele alokoya bato akala mpo makambo eza na congo okoprie na yo aleluya oyembeli nzambe osambeli nzambe batela nzela na nga eloko ekotinda oza bisimbasimba nzala ntango kozonga otali moka te mega seigneur nalingi yo mingi me tentation ya nzala eleki nga na kilo yo ndenge bandaka okende odefasa ofuta okoti na ndako omoni lipa batika okanisi okalipa ekotaki yango moko na ndako elongo eboulangerie odioti moto alosambo adioti ntango bakotuna nani enga mai na kati kaka moke bake pembe na moto asambelaka yibaka omoni ke yongani te effectif eloko ozoderange yo nde pesi osala naomano verité congolais nayebi so na porte alola na RDC bato bakokota soki otali eza kokamwa mama rare batei nano bapengwa nzala ezobeta bato mama kola na ngani alati elamba boye te tanto banda ntongo nalie te nakobeta iso te mpo bokowolola me namona fufu modele nakotya maboko bosanti ke mokolo abangi kolia te aonyokoma mpenza nga nalia likwiti alosa bana mike taka mwana otyo nguluma
Maman banga cheli loso na soso. Maman pas ça mabe. On dirait ça ka tante pour biso nyoko na lopango. Et puis que to lambite, moi na zana mino malonga te, zo sanya loso sopele su pasoso, tikela libandaka na coin. Kota lopango lokwa mututu so zelo kozotal. Faut ça na motema poleka. Ngana kokite na bino, weza tanta. Na benga mwana pembeni. Ona zosaka. Ya melo na toma pesa biza lokuta. Azo si manga litama linga na bendi sani na coin. Na botole lutu, pas ça beta lutu kwa drum. Salia. Ngabitala gashi. Seti makui cha mbangu yo. Parce qu'on a pandi là, c'est pas encore ça quoi ici. Na tini kwa na lokolo. Na kiti ici. Na zonse malem ye paso taka. Na kenda pembe na mini angwale na kena pompe. Lokanga mela suma ina kopote pona kota quantité na mela kala. Ya umani ngatina ngata na ndako. Ngata na fena zakana ba sachet pembe na gumba lokaba doubler la carte elle était dans la poche. Chaque mois bi makana kana e. Misi a pembe pa lo kana leki de makuita lo soneke na pompe. Na fungolo kwa rouleau. Ta pesa tobelo kwa biberon. Pour moi sachet biberon. Et ko tsa miko le ka kopo. Po ya kopo ko mela moko yami balo mono bangi munena kopo na ko tsebele ko bangi. Mais na station ba faut limiter. Ikenda ka tui lo kwa douche na munoko wa. Tango sit ka bali bume vimbi. Et kangata 4 heures du temps. Mise zongi normal lo kwa ba chebani. Non pesa ba omboka. Konuna na Kongo za bagara guerre yo. Pesa nga mboka za omboka. To vivre na Congo mabe. Na ba no polele Congo to vivre mabe. Congo mboka moko mama nanga nzamba sungi. Yango moni. Nga muto azo ba ke o nzamba weka musanga nzambe nde kolo biso. Je te dis devant Dieu. Maman, tu te comme lelo izanzambe. Ato ke église ité. Et puis na kamaka et bango basambela mabe ya biso za église mabe za la kate tout l'église église ngana lubango tokuta ngana kam e sengoni ni yoko kangi ba prière mine na buta nya ya yoko mana tongo langage mabe mutu so kosambela kuto ebite ka sambela ki mais so bibi na tongo makao malam batu ba prière mine l'église de réveil so amoni mtu nako ana nzala boso ako bloquenga même ça biso to kabela bango te. Mama boni matia mabebo iko. Moi bezo komisa nzambi bo bengi. Mama lokuta. Mutu asambi na bien na yo zana nzambi. Na zana nzambi tena na obangisa muninga. Comment nga zo prier muta senga na pimi le pa o bloquenga. E bongo ba basambela tetongo ba kabela ba bloquer bango na nini. Boyi ba koteya. Ba memi bino mabe mama. Na pesa conseil na vie. Pour simba zara positif. Na mona mutakenda ke église te. A prier répéter. Mais a tiam vie na e positif. À peine la famille va t'amisala molidi baza baluka kai ma prière te mais simba rapete. Ba fandra mais akaza wa esprit ali kolo na bidon. Monara positif. Et alors bomi bino bilela lela. Otambo zolenga, o monifia muninga souci. Mona muka kitina camion OK ngatin. Place aux huit na yebité. Ya yo yanga. Tokutani tanke na kufite na za yanga pesa. Et simba te na mukyo nzamba ko tianga ko sakese na lobi ko tonde nzoku na furumi est-ce que ça différent bango to batondi na pile muninga mutute furumi atondi nzoku atondi na ko bangisa na nani mutu mtana folima catégorie na ye boniko yo alors mais ba le tout na ba pasteur ba rando wana comment to yeba te bon rankini wana rando na cher na pas que minga jeton intel kufandeke okunda keba no banga nzambe tiza pour la ba mi yebi côté ba côté ke tungisi bango loka bata maboma mais bango ba pesa vie pour ba mosona na cher mama Saul abwaka maka na nzambe aponama na nzambe abwaka na nzambe Saul akomaki oyi milibe bando tungisa Saul seriwana ezaki ya satana te oyebi nzambe na ndo chelo kola mwa kizunguzungu po simba fo mosala nzambe ya ponaki ya solo ka David aya ayemba po makamesa ni ekita ebele bakomi koloba loba wana bakomi loka ba Saul tala lokumu topesaki bango loka batambolaki na fa normal penza te nzambe a livrer bango bakomi biloba loba basili métis baso bateke to salelaki nani pe to za wapi komi nini bato bazoyoka nde bakomi kokama bango to banga bango bandaka la basaka nde boye soko pesaki muto chao maboko na makama milimu est-ce que kobonga to baby okoyeba yomoni bino likola nzala na pasi bipesa mutu linga nzambe to sa nzambe kene l'église mosala nzambe azote yo na vérité o aza na souci ya kobonga te kobonga nzambe nda koponela yo posaleli ya futa yo ke bana mosala nzambe bandi na tongo
naloba bino polele musala ni kozwa salaire avant bongo sala na nsima ezala nanu sala bongo bafuta me batei oyo bakomi kofuta mava basala malikambo kaka donne ede donne mpe eza na manka donne ti wapi mama église il faut témoignage soki osali 10 ans na église il faut témoignage ta likambo moko naza ola libanda bakotinga na ndako ndeko moko amoninga na église amokinga bakotinga na ndako eza deya témoignage na église il faut zana otambala nanga bitambola misala ezalaka te pendant 10 ans na kameka na kesa musamo loka kokata matiti bangashinga na kompe kofuta makutu dimi yango témoignage église eza nazaka na elamba malonga tenga mwasi wayawa natambolaka na mapapa milai loka charlot nako wayawa na ngaba nakutana mobala tienga lito epesi mbalo bia mbala ngatala kutu yo ekopresente tokutana awa témoignage yo bande okenda mama yana bekisi msulo kosobwaka mungu na biloko te okomona ngo te ekenda libela mama pasteur fa bengama na nzambe pa mema bino bien nzambe akosala mpona bandimite nzambe akosalaka mpona mosali na ye na benga ye aza ya vrai lokola bino botosaka ye bosambolaka mabe boyaka kuna mpona alakisaka aza yanga bobongabonga ta mpo kaka boza pa muta vrai nayebite so naloba nini bokwei na bafaux poule talaka bomati bisi bofuti mbongo pa chauffeur oyo abengama te mpe bopuisa te asa na permis te chaque barrière fale okebi te bokokota zamba kaka pamba bokufi bino nyonso chauffeur oyo aza na matricule oyo ayebi ana permis aza na volant akolenga nini parceke bokutana nalobano bapolele bokutana babricolere receveur ma azalaka kopusapusa boye akomi chauffeur lokwa chauffeur aye te camion ezotala bato baklie ebele amemi bino église ebele bolandi abimisi kombo ya jésus na nsima makambo azosala ya mabe okokama bandi okende église opesa rien naza wapi oza na place ya faux naoteya yo bien tula bato balobaka maloba nzambe baza ya nzambe te surtout na congo oyo so oyoki nga batela kondima na yo bapengisa yo te premier cas yoka maloba nzambe tia na motema église eza place okutanaka te tokutanaka mpo bateya biso toyoka mais vrai église esalela nzambe place bato baza te yo moko banga nzambe so ozo comprendre nde église ke bana paster azalaka bachantage ebele paster awela lokumu banga ye akono botola ntango tokokota lola moto aliboso kobimisa bagare contre moïse yeyo o moïse kiti oyo eza yo te ngango tuna teya mingi koleka yo okoyeba mais lola kiti okoza bagare matala naolobana makambo mike mpo naotala bateyi ya congo balingi orgueil baorgueille bateyi nalobi ntango naoloba nabi nyonso te oyo malamu baza vrai bateyi ya solo ngai nayebaka ti lelo bawela lokumu te mais baza badoyen évangile mais bao namoni lelo oyo parce azoteya tie na teinture ondire musicien apakoli mandefu pembe azwisi bolobi yesu ataka motema kasi motema yango wana ebanditi ape bosuka na mbeto ta boya na zemi na wapi na sexe ta pale ekomi nayebaki te apengwisi ngai abomi libala na ngai abomi ya mami ya nayebi ye bango te nakokipe na nini aza na nani nakende ngo wapi mama zema liboso esopane ya ye te ya libala nani mama fozalaka nga nakipaka te naka na tante mama nakipe muta mokili lokola ngai bakonza mboka kutu nataka eka ini fo apesa ebosai na nga soki elongo eske eza mabe ube eza malamu na malamu na mabe yanga nini nakoparticipe nini na kati tolika etali ye azama liboso elongwa te mama baza ebele balongolisi ye mikutu kutu besauve ye mpo alesa mwana kokolesa te tanto nzala napesa oka shemango bokozala na poto eza kobonga mama bateya bino mabe okoboma libala nopamba pa fiance na selo likolo ya poto kende omona makambo eza na poto bao baa na ordre baa moke ebele baventurier ngamu na yebisi yo bato mingi baa na poto baviva lokola bachele chele avakende bar atiaka fort de teint mpe aponaka minda oyo etelema fixe te aponaka minda oyo engelingeli po fort de teint na ngelingeli ondire mwasi abebe asika botami nakosi akopona mobali aza normal te mpo akotimbela bafotiki ya nuni tro akopona mobali oyo aza dea na mwa kwiti mpo ayeba te na ntongo kaka fragan nabimaki napesa mbongo kende marché compris chema congo napesa piste rdc ndenge eza awa yokanga bien kolengaka na vite linga ozosala kobonga nyonso eza awa soki poto ebele bakenda poto bamona claire te bazonga fi etelemi awa ebele mpe bamona claire te bakenda na poto vi esimba
mutu musu bokansaka ya na bina kenda poto bozozela kasali 15 ans otinda eloko nzo anda koma kuna foin na foin oh faut ça courage banda mama misala poto eza misala poto eza ko hawa te awo ko sala bo mesena pato komiso ko salite yaka lobby ya po melaki na ba poto boka ngona sango kendo mona mikanda mama baliaka mbongo me basanta ke to sali bafutaka bien mais misala eza kuna bozolu ka misala mama non zo ko katozo ela poto yora musisku perdre biso kufa mukoni ko kumateka lupanga ke poto awa nanu goy asala ke loko takanga maboko so kabele ma 2000 faso mimula nyama sanga ko bwaka ngo 19 fe ate ko mi moto kwa lotoko po mutu to mona ke prêtre yeyo wana mwasi alekate mami chokosa inga orate ndoka butea akongoli mbonga ko senga desa kwa tichana so mimula nyama sanga ko mi prêtre na basa gisengi soka moni be yakukunga pena ye eko lokota semi ofere lokota mwana ke na ndobo kuna na oloba na yo na yebi ba congolais bino bolingaka logique te mama ko lui pesa conseil mama yebi ni mama est-ce mama ko la na android c'est to ko na android nezo pesa bino se na ba kamera likoli ko lobika 3 mois français ale piringa mami chofa ale oui na shawarma na deuxième bolingi boy ngana choli to ina memona malewa do sona madesi yoko linganga dibale kufa kana entra malewa nakosi to le sika yofele mini fato tondi non OK ka shawarma mukebe $5 otra mutoki na otiko luka $10 na wepasi na zui tanto na teki faire kuna baso bonga maki nenda kwa nganga na ko renye na yo sakana mboko yo moninga pona bala mikolo na ebite obaka ke mboka mama na bala kufa ngama beni baboya kanganga sani kolia ngama sa suka ndependa asoka tayi tala mutu moko soka tayi tala moi sa suka va kimanga to vena ndako mukoma ketemi tayi tala abalu katali sima na ebo azo simba kanse silo kwa pine sili mupi nzala ngamo na ndokanga miso yazo takitata mengana okanga miso amona te na buka kitata na kosi na buki kitata lo poso tala ngo souci mo so kingira matama bazo fula boyo foti na ngate na luka kamena suki wana na sa nini mama so na bibi na 3000 fana kata nzoto yepe foti na zoti ne kende wenza luza okuta bikeli bakomba na masango ezaka bien avantage so niki se balana abo yani ka ekola masango ekola fufu na peso 3000 so sombe ekola masango na fufu tika na 600 francs o sombe la mbisi itole fufu belebo mais so ke wenza luza na mombeli fufu a 1000 faut que tu bikeli na masango esa esangana 200 ko niki sa déjà avantage 1800 4 mbolongo bana wana tomate o baboka na sima ko na ndem so ko makala kuto senga te poto sera baninga balamba to sengi moto tumote to kolamba olingi nini na sa ni pokula boniko na bomanja te pona yo ngakolonga na kokinga te bongana kokayo so olingi to keto kokanjela moko uelema na sai mabe kuti da fata kenda na koma les mwana lamba susu ngamona tonga nzoto na kabaye na bana bokeni ukabolinga yi mama bolande kasi bana balanda tata memba nyama balanda tata balanda kama bolanda mama mama namona ki moko ngana mona moko aotambola na range nde bayebisanga aotambola na range na nzela poids lourd ba 19 ake agare poids akanti lokola akoti na kote ya rai pa pisse nzoka fi moko soko tala ondima te nzoka koti kuna bima na mutaliboma moko alala kuna bamone umeli babie mwana maso atemsi kametika minde sala boy seki bakale kuna baya baba ko batala boy na mutaliboma wana makamna ye tanto chance na pesi mba fabi manali bo mama mukili oyo na peso conseil mukili ana ba makambo ebele ko landa mbongo na batute landa mukio nzamba bongisela yo ko linga te batu babetelo maboko pa nzambo linga mate linga batu ba wolola yo tambo na verite na miso nzambe liye sabana lipa oya ko kauka meza na voie normal tangi sabana ne kolo bazo bengana ga yeme ko zoma ele ponza batali ke tem mama zo nyokwama na pesa mwana maela tatanga ndamu ndamu akoma mutu vio bozo luka boye ba ke sima vi liwa esa liboso nzambe bele bo rendre compte kende cimetière telematala patron mobola ibana kate
tout est vanité. Comment on manzo te prendre repesa oyo esengo na place kotika lawa yokolo yo za na danger ko memo tili na nini ngana kambo abate mukili eloko ni eleko lingsanga ngata na lali wa patana lie nini na olenga yango ninga d'abord na senga ngate ba pesa nga ko pesa na zakana nga oyo ekuti nga na ko ekuti yo to wolo linga ni makambe changer nga chaque vie za na catégorie na balabala ba wola ngana kuta na mwasi mo ka okela nga mawalinga ka bongo tolali ko ali toko nini boko kanga lokana ki passe oh na sai na mundele wana mwasa mundele ko simba kutu yeta lingi su maxikité na komi na mwasi na mundele za to lingani moni wande bolingo nzamba tinda amour est aveugle oya biso za amour ba aveugle oya bino za kutala oye baza pia ka to za na mbongo pour les amour mo est aveugle alinga nenga linginga na tunu kutolinga po na bimbali bo so kutu mutu mwinda ko ta na famille na biso banda basala mindele mutelboso mundu yo o comprendre na o comprendre ke nanga kuna po kimia jamais na 8 mars o pesa nga kabelo na okangote o teke ko liambo eza ko basi na bino te pressé beaucoup tani ka bo pesa nga boy o sombela nga boy ngana na 5000 faut sanga sombela nga ni nyoyo na sombelo lipa bacha mateka obe mambo ngana kama to tamba no bina nganzala to moni lipa mama zole kalipa mwambo fele kuta avantage ya mwambo fele na sombelo bacha mwambo fele oboy o yena nga cake anga kaka ni bosakana ngama kutu na mbonga na melike kango ngaba ndana kutina ya pana bina tamboli makolo banzela kati mena opesa mbongo ka nani yako za 2000 mataka taxi sombela nga ngowa ngana okimo libela ngani ngama mwasha ko mbongo mawa na pesa 10000 boye na mono pena zato kependa bweba osombi fufo ke onikisi okangina ba sachet ko koteka menjo kande ya ba jour o ya jour alelo o ya mercredi o ya vendredi o ya dimanche mwasi wana nde mwasi mobilité yo lingi bilamba ko leka kolia okufela ngana memanga mona lekisi yo tala mwasi oyo ndafa ekole to ndafa elamba bokali na nous plein foya matama ba sentir que litamo eza ya bilo ya famille na ete ya mobali litama mobali ezaka différent comment maboke comme moi kwa mobali comment ko seka seka leri nyoso sola mbaka na ko seka ato lambi ndundo che mungu atiango moke mibeli sipo bikende to seka kimia mais ça libala teko ngana temi boye na tala ko lokwa neti sana mobali zo tiela nga fufu na zo ning sana kati zo bina lokwa bili o simba seni be fufu kelo kwa bili ko kwa je o sabe yo na tiki mbongo ngana pesa 7000 menga fufu boye pona bombo 1 mois oko kende ka wana comme soko tigari ka fufu beza ko na kuche na mobali so kanga bisaka kende alinga na kola te o bomisango tika na bomengo nini libo ebonga oko teke bonga na tigelo ni tefa mukongo koba ongo Alexandra pona tefa mukongo koba mama 14 pouces ya mukongo koba oyo antenne ngo soki match to sacrifier mwana maka quartier simba tala kate oyo ba match wana so ngata te zonga kuna yo via bien koti oyo ba match wana ya ndo ngole kisango tika nango yo na opese ba bi secret mama ngasa ko balinga na lekinganga na bikila yo kaka mutalikinganga na bikila kwa manete ote makama kasi elalia sakana yo ngana mbala wangante mundena lingi makamba boy mundena linga kutu ovandika boye muka katili kwita libosa dundisio soko boya fongolo muno lokwa kinini masa boye ko boya ya umani masa senya zai kuna fana yao mukemke nako saka fièvre ko liesa so ba njonde bébé so ba liesa alia kami atonda kande boy mama ba liesa yo mona lenga ko liesa premier liquide kaka wasa kena tepe mena tena nzungu ezali na kati fufu musona baki saye baki mbaka yo atukate tina pa soka ina mai na boy ngato lisanga na mai akatinga na iba jote ngato lisanga na mai pona tika mbimso cheka maka mai yo soupe tande soupe etonga makila mai te na melango mingi ote na biso tala yokanga RDC nzamba singa vraiment na lela bino tu fort oyebi makam tozolo bawa to englober jeune congolais yokanga
ndenge ozovivre wana nzambe ayebi yo tika kopesa vi na ofoti esimba te moto apesa ofoti te yo moko kolo yo oyebi yo ndenge otambolaka na yo yoka nga nakobima goigoi lelo bomona nga nasalaka eloko te nepadike na boyinga tantôt période yango namoni ke eza claire te na mipesi pause na 2023-2024 tantôt nga nde nzambe akoutilize nga na kosala makambo ebangisa bato babanda kala na vi koyebaka tala soki omoni okomi ntongo kumisaka nzambe premier cas kopesaka ofoti te ngambe nazoyebisa yo monaka ke ta na nga nano ekomi te kozala mpe na minene te ekora te bakope ebele na vi fo ezala toujours humble monaka mutu tu malamu kokabolaka bakamaradi te oyo alipapa ye te atanga te bolole okora te bakope nzambe po asala kopesa mutu moko azanga ntina soki opesa confiance afungalo bapiste aza ne ntina te maza na bandeko baboya ye po aza dringuer mais yo soki amemi mpe bandeko na ye basepe na yo omoni vie naoloba no clair ebele babongi famille te moto ede bango relation mais yo minene ngai te sikite de paris jajajaja olingi masolo ebele sa action or yango moni nga na ningaka baorgueille te nga natambolaka na bato bayebi te mpo tokende découvrir place nga esimba yango wana yo moni nga mama nakoso te nga so bandika makama minene oyo eza griffe oyo eza boye nakoma evite yo nga ningaka zala neti ga mpo nga nayebi te kote tokende so tomoni cope nakotuna ata kopona etoke nga na mata nzete akokoti na mwanda kutu sa na ye bamboka na mpe mokongo te toi 4 totambolaka toke kopi na yanchi tokende be babido ya oya nini babido moko beutaka bra ya soyo batinda biso te tomonike mutu moko azomema malema bakotya na baliniare mpe kende soki wapi toyama moto bano eboki tobi toyede yo di bakomemema toyeka patron abimi bino nga bipatron oyo akokoka te eza kilo kokweyisa ngo oyo eza marchandise ya chere na suka pa afuti biso nyonso tozwi mbongesi bamaso omoni yoka bango moko yo oza nde boye ngabi na boye te vifo boye bino bolingi mai tro kaka makamio so ngai te totambola mokomisi betoke kope esimbi te tozonga be mwanda mosika nzete akokotinga to ya nani oyo ngabi oyo ndenge etemi misatu be eza ya leta yoka bango ya leta te ngabi mata tomati 7 kokoti ekita tole moko 4 totabe baklie babimi 1000 fois ma totengo to 4000 pourquoi lobi naoloba no vérité vie faut être challenger yomoni ngani nga muta yebi te soko yebi okoma makambe bele eso mona numéro 9 ayebaka dada na match so moni 9 abeti dada chaka bina fier 9 ayebaka balete musane ka mbangu poids munduki akocha babie bele 9 soka tali boy gauche tali boy droite oyeba atindiki so mena fa kanga bongisi zongse na 10 akocha bite taka tembe biso ba 9 na yebi balete mena bina emplacement biter yomoni ngana tanga mena kongoli peso bi emplacement ni bolingi ba je le connaître trop te bana muta calcul belé te yo nde bisesko ayoka nga ya solo to ndenge nini wana ye yo kes alandi pourquoi alandaka nga faut une olandanga po anini ebela be gise ça yoka te pourquoi alandaka nga matinga na kote alléluia po ya kolela ngao nga soko kokite kufa soko kokite okay oyaki ndenge nini zo réclamer pa nani osimbisaki yo nani po senga yo osimbisa yo na nani osenga yo pa ya na ya nani okolaki nde ndenge nini koka kuna toke yo okomisi kwa mwana championnat na bopolite okondo lela okwei na pula Barça nzaki mwene okoyeba mboko oyo faut attaquer netinga na futela 2 ans sa wese ikola ndako ya mweshe yo tambwa na nyelo kwa bombe olika kotaka bwaka olingi obwaka eleka nango kuna bayebi ke basumbi ya lopango bango yo kana kosesa manga te nzamba pambola ngalela bino na pesa ba piste clé mboka technologie ngoyo na pesa onde bana poso yoka schéma oyebi vraiment pona succès na suka kake na lela bino tu fort vraiment ndeko nanga kopiaka vina ofoti te na ozongela linga nzambe malamu nzambe bombela biso sima eza danger so omoni pasi eleki yo mingi obenga moza na pui te kobonga na yo kuta na interprétation nzambe yemo so mipesi pe minene okosouffrir
zana komi kitsa bima simple pour moi na malamu omoni lipapa te lokola bima simple alata mingi koleka sapato ata bebi babaka kainoki te ata katene fo balukeleka fille de fer pourquoi azaka mingi simple bisika imaka mutuka na wc nakosi na quartier ipapa alata maka trop koleka sapato malgré to aboya feti balingaki na feti te na vie fausse simple soki te danger yango moni kani nazoloba nazosukisa na mikolo mana tout le monde na Kisasa yokanga moto moko bimi casse gold maison casse gold na croisement Kindubo Kassa na Barumbu prix moins cher okomi ma 4 personnes takiti mulai eza pene à 3 pinés na osongela maison casse gold soko bengi wa mobimba prix assez moto na bango eza 100 chaîne tender ezate numéro na bango eza 081 95 89 323 soko bengi base casse gold na yebisi bino na ndenge ke na ni Congo kende kuna aux à l'aise et puis à part ça chaîne na biso oyo ya le peuple d'abord tababi le peuple d'abord yo yebi bo s'abonner massivement tozaki na moko tantine ya lelo te boyebi tozakana déjà seda wumela batika yo numéro na ngape boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment ndeko nanga 2022 tozokende kolenga te lukande ya lipoko malobi oyo etali lobi tikela nzambe kozalaka mfute te oyo baloki nga na te bomengo moninga ebeteli bakute tokomi na lero soko oza presse okende nzelo bango baokende tokobetelo maboko mepa nzambe oboyami yaka tokende maleme mokelo kosimba ofungwama oyo akopesa yo raison apesi oyo akoyina yo ayini oyo akokumisa akumisi pokolo mokili ye moko alingama ndambo asala biso meka bato asala balinga ye ndambo bongo yo sakana yo nzambe apambola. Voilà, tout comme na suka émission biso to yembela bino pasteur John yebi ke lité atelier a pété côté libino na bandaku bato bomesana ko na pasteur John bo peut toujours confiance parce que na le peuple d'abord ezanda kunaye alikaka et na comme na suka na pesi mbote nanga derrière la caméra na papa Seda babi caméraman à Makasi Seda ingénieur Seda je te salue et sans oublier notre cordon Alvin Ozana Bogabel babi mobile à taille S je te salue depuis États-Unis sans oublier na pesi mbote nanga na famille Mutumbu famille Benga je vous salue sans oublier joyeux anniversaire à toi mon grand frère babi merveille Makumbasi joyeux anniversaire à toi babi Mbotama Elamu et sans oublier babi joyeux anniversaire à toi ma copine babi Sarah ma copine Sarah na pesio joyeux anniversaire à toi babi Motema papa Charité na pesio joyeux anniversaire à toi binum Tobotama le 24 papa Charité le 24 Sarah le 26 février na pesino joyeux anniversaire à vous et sans oublier na pesimbo tenanga na maman Sarah Dorniche et toi babi Motema papa Pichu Lengo babi le père de Charité depuis France na pesi bino bambote il y a trop et sans oublier Ornella Misata na pesi mbote babi star des stars depuis France babi Chris Catalé babi star des stars depuis France je te salue mon frère et sans oublier Steven Aïssa depuis Pointe-Nord je te salue merci à la prochaine bye bye.